Shalom, shalom, gamama Thérèse, Lubango, na eli souli boso na bino lelo na kombo na Yesu, pour na ko partager ilo bananzambe, lelo zamu kolokito ko, zamba kordé biso, pour lelo to solo la. Na zane sengo, ko zali boso na bino na sepelaka, tango zamba pe saka révélation mon ko pour na bana na ye. Sue anzambe zarake, bana na ye ba yoka ba instruction, epi ba sala ndenge ye alingi, po ba beneficie na malamu ya ye nzambe na biso. Nzambe za vwama malamu, malamu ibele nde na loba atamu yonso, alinga ate ba oya ye ba beba, telma za jalu, na ba oya ye, yango ya linga kake, ape sa bana na ye, oye bongi na bango, po soki tango bako landango, ba yeba kozwa li futi nango. Lelo, bana na nzambe, bomoni na tem ndenge na tie, ezali ke titre na biso bien tem na biso tolobi, Dieu jugera nos motivations et nos intentions. Yamonde lelo toko lobela, na we etali motiv kati na biso bato. Po soki lelo, niko koza lozo sala eloko, tango msupo na yo, ozomo nango eza malamu. Nzambe na tango azo separate, litomba ezate. Ebonge ke nyonso no soto sala kana sa moi, tango nzambe azo sepela, ebiso tozo zwa, makasi na nzala nangonde Bible azo loba la joie de l'Eternel, c'est notre force. Soki nzambe asepeli na eloko, ezo pesa biso makasi ya ko continue, ezo pesa biso makasi na mikoa na biso pona nini nzambe aza ya ko sepela. Eza lokwa papa soki na ndako aza ne sengo na bana na ye, okomona ke akopesa bana na ye ba kado, akopesa akosepelisa ndako na ye, me soki bana na ye bazo tambola malamu te, ezala kilo pona papa wana apesa bana na ye ba kado. Na oyo nyonso tozo sala na sa moyi, oyo batu bako yo komona, yangonde mutu akoki ko jije yo aparti nango, ne loko yazo mona. Me oye bomba maka, mutu aye baka ngote si selman nzambe moko na mutu oyo ao sala likambo ango. Nde na ocho loba, oyo to tato salaka, par exemple, soki na kabeli mutu eloko. Omonike mutu ako mona. To batu bako mona ke na kabela ki mute loko. To soki na pesi don quelque part na sika moko boye na eglise, batu bazo mona oyonga na zo sala. To ta msu na bali, to na sombi ndaku, batu baza ko mona. Na tango bazo mona, wana pito zo bengango eza aksyon oyo ezo mona na miso ya batu. Me oye bomba maka neti to binga ngwe eza motiv. Motiv we salinga na pesa yo kado. Motiv we salinga na somba ndaku. Motiv we salinga na bala. To na pesa don. Motiv wana eza laka pasi. Po ba oyo bazo mona. Ba ye batina si selman nzambe mutako ye bango. E pina muto yo azo sala. Elo kwa ngo, ye mutazwe ba rezon na ye, oya zo sa ila likambwana. Koza lo sombeli mute loko, ye akoloba merci, po yo sombeli ye. Me motiv ya ko sombeli ye, chemizu bien, kado yo pesi ye, soki yo yebi si ye te, ye akoyeba te, me yo yebi. Msus pa ko sombeli yo, to zwaka neti na example ya jida, a ye apesi Jezu bizu, na Gethsemane. At ya ko pesa ye bizu, eza nango mabetan, po to pesa ape, batu bizu, ko pesa mwana na yo, ko pesa mutolingi, ko pesa mina yo. Me motiv o ya ko pesa la bizu, ya ngonde e koza ki ye ti mem, akende ko mi boma. Don motiv na ye ya ko pesa bizu, ezala ki ke muto yo bozo luka, yende ye yo. Omoni, donk ya ngon lelo, nzambe alingi alaksa biso, ndenge ya ko sale laka, poto zwa, li futi nango. Tango mousso kabaka e bele. Mina ko kabano e bele, telma motiv na yo o eza sima ya ko kabano eza mabe, ozo zwa li futi tan,
Siko li tomba nini ya kokaba ebele, bongo yo ozwaka le futi na ngote. Yango toko lingato yeba. Motive elingo loba nini. Motive zali, cet ensemble de facteurs déterminant l'action et le comportement d'un individu pour atteindre un objectif ou réaliser une activité. C'est la combinaison de l'ensemble des raisons, conscientes ou non, collectives et individuelles, qui incite l'individu à agir au sein d'une équipe. Oyonde ezali définition ya motive. Donc ezali lisanga ya biloko oyo ekolakisa oyo ezali kosala pe bizaleli ya mutu na mutu. Pona kozwa tope kokokisa eloko songolo. Ezali pe bosangani ya batina ebele oyo oyebi na oyo yebite. Eko kozala pe, kozala na group, tope na mutu moko. Na ndenge zo tinda ye a sala na kati ya lisanga. Ozo mona wana ndeza li tina ya motive. Ozo mona za tina ya motive. Donc za ndenge motema na yo, ndenge kati na yo zo tinda yo, ya ko reagir. Eko kozala na bele na bato, te ko kozala na yo moko, ndenge zo ko agir. Pona tina na likambu, oyozo linga osala wana. Na psaume 139, verset 23-24, David azo loba. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur ta voie de l'éternité. David Amilingi. David azo ya epa ya Nzambe pona ko yebisa ye ke Nzambe talanga na kati na ngai, tala motema na ngai, mekanga otala soki makanisi na nga eza na nzela ya malamu. Ayebisi Nzambe mema ngai na nzela oyo ya libela. Ozo mona aza na souci na ye moko. Azo sal examen ya conscience. Nzambe tale la ye. Eske na zala nzela ya malamu. To si na longwa na ngala nzela kala. Omoni comportement ya David. Yango nde mutu nyonso. Mwa la Nzambe nyonso. Ifa sal examen de conscience. Atalaka. Po batu mingi omona. Balinga ko. Ko luka ko ye baba eta dam ya batu mususu. Me état d'âme na bango moko, balinga ko ye bango te. Or, avon linga ko ye ba état d'âme ya mtu msusu, yo moko nanu, etanke mwana Nzambe, examine yo moko, eske, o makambo na o sala, epe sa Nzambe gloa, pon Nzambe apesi biso kapasite wana, ya ko ye ba, tango ke loko na sali, ezama be, Nzambe apesi biso kapasite ya ko ye ba. Soko za motema malamu, oko yeba. Eza biloko moko teke leke la rabi, soka aboe, na yebite sona za motema malamu, na yebite sona za motema mabete. Nzamba pesi biso kapasite ya ko yeba. So za motema malamu, oko yeba. Ke na za motema malamu. So za motema mabe, oko yeba peke, na za ka motema mabe. Omoni, nzamba pesi biso bo nzamba, pesa biso kapasite na ye, ya ko yeba. Si vous avez 1 Corinthiens 4 et 5 na partie B, la ligne na tanga na amplified na version anglais poani. Kuna ezana ba détail makasi par rapport l'air na comparé na ba version mususu. Bible le biboye. For he will bring to light the secret things that are now hidden in the darkness and disclose and expose the secret aims, motives and purpose of heart. Bible lobi boye. Ako mema na mwinda, li bomba mi oyo nyonso e bomba mi na mulili, pe ako bimisa yango na poasa, pe ako tia na polele, batina na ba
motif na ba posa ya motema ya moto akobimisa yango libanda. Donc ezane loko te oyo nzambe akozanga koyeba. Donc nyonso to ko kosa bato to ko libanda ko laksa apparence moko boye ya mwana nzambe, apparence moko boye ya moto alinga bato. Me mutu oyo ayeba kotala mutu oyo loko te bomba mikati na ye azali kolo yango ezana ngona litumba te, ezana ngona litumba te kotambola na vimi bale na yatango oyo zo presenter bato ezo zala te oyo yo za na sima eza vraiment malamu te ozo leksa tan na yo. Et ce que Jésus a yé lelo okende wapi po motif na yo eza ya kopola eza malamu te. Na Matthieu 6 verset 1 elobi boye, gardez-vous de pratiquer votre justice devant les hommes pour en être vu, autrement vous n'aurez point de récompense. Ozomona litomba nini eza nango na litomba te ya kolinga ko sala malamu po bato ba mona po soki nde boye ezalaka. Donc orozwe lote yozo sala bato ba mona ozo kaba po bato ba mona omoni ke récompense na yo eko suka kana se ya misu ya bato tango bango ba moni balobi oyebi ya kaba oyebi ya zaka bien eza ememelo loko te. Or ebongi nyonso te to sala nzambe il faut a se glorifier omoni ozo kaba eza action eza problème te ya kokaba me problème ezo za la motive na yo yozo pesa po bato ba applaudir yo lobby po bato ba applaudir yo lelo. Donc salaire na yo deja ya likambo to sala ozu yango deja siko lokolo ozu yango nzambe a konte yo te ke oto sala malamu po yo yeba ki pokwa ozo sala ngo ozo sala ngo po bato ba mona ba yeba ke oya kabaka oya zaka motema malamu mena sima motif na yo eza mabe motif na ezali ba kumisaka yo ba betelo maboko eza vraiment na litomba te. Lokola nzambe na biso alinga biso mingi atali ke bana nanga bazo sala ebele bana nga bazo kaba ebele bazo pesa ebele me bazo zwa mokie. Pourquoi bazo zwa mokie? Po motif na bango ya ko sala ya ko pesa eza mabe moye bazwa eloko bango bazana ngo benefisi ya ko kaba na bango benefisi ya ko sala malamu na bango ezali te po raison motivo eza sima ezali na nzambe te yango moyen bazwa eloko oyo bazana ngo posa eza te yango na lelo conseil oyo to matea oyo muto akolinga sala muto akolinga yo kango na ndimi te vi na yo ekotika la lisusu ndenge moko vi na yo ekochanger ba mingi bazo sala ba action ya bien ebele me loko la motive na bango eza malamu te bazo yeba bazo zweloko bazana ngo te po probleme eza ni probleme ezali kokaba te probleme ezali kosombela mutu eloko te probleme ezali motive te musu yo osombeli eloko wana po boma ye po zwa motema na ye po zwa ye ozwa opusa ye pembeni na ye amona ke olingaka ye siko tango bokomesana osali ye mabe omoni motive wana eza na nsima yango nde nzambe akosambisa yo nzambe akosambisa yo te po osombeli ye elamba me nzambe akosambisa yo po motive na yo ezalaki ya kopola ezalaki ya mabe ezalaki ya malamu te me libanda bato bamoni atala akabelaki eloko boye bato basepeli me kati na yo oyebi eloko ozosala mpo na kado wana yo pesi ye eza malamu te yeba ke eloko nyonso tosaka na sa moya wa efutamaka tokotala eloko ba mingi basalaka sans ko rendre compte ke eza mabe
et moi ba zwali futi na musala bazali ko sala ezali te pona nini oyo bango bazali ko sala ezo sepelisa motema na nzambe te skoto olinga to kena ba question oyo na bando tuna yo moko na ndaku pe ta musoza na réponse nango ta mususu pe oyebite yo sala kana ango te nozo ko apprendre e ko yede o karake mbala simo continue ka kotambola malamu ndingo zo tambola wana tozo lokola question o ngana ningina tuna motif nini ozalaki nango tango yambaki Jésus na bomwe na yo mukolo moko bona place moko bo bate yo oyambi Jésus loro ye première souci na yo ezaki nini tango ba yamba benga kyo bate ya kyo Jésus ozana réponse skonga la lingo loba neti na général mingi ayambi Yesu lokwa mokonspe mobiki si rezo na ye ya liboso oya linga yamba Jésus ezapo abala ya yambi na ye Yesu po kaka zwa libala omoni action ya koyamba Yesu eza malamu ebele eza malamu mingi me mabe eza nini mabe ezali motive na ye eza libala problème nde vandi wana or bible elobi na biso nini na Matthieu 6:33 elobi de chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu dont libala eko pesa mela yo sima mais na tango yo te priorité libala oyebi koko vanda wana po vandi wana po tulipe po motive na yo za pureté e ningisi kiti ya nzambe te or nzambe alingi ko tchai d'abord na première place biloko etikali mabala kolia bilamba eko pesa mela yo po ayebi ke oza mwana na ye oza dans le besoin ko pesa yo siko mingi tango ayaki na motive a libala tango aya balite ou bien kolongwa église ou bien ake a changer église mususu or problème eza ko changer ba église te problème ezali yo motive eza ya kopola linga o changer ango o tia nzambe liboso libala eko pesa mela yo po yende kolo libala omoni tokoya kotala na Romains 8:27 nazwi partie A elobi boye celui qui sonde le cœur connaît quelle est la pensée de l'esprit ye muta yebite po libanda tokoko kosa bato me muto ya yebaka mutu ye moko koleka pe mutu eza nzambe donc tout le tango ya pamba te pona kolinga kokosa bato kosepelisa bato apparence moko ya mwana nzambe solo me na secret oza ennemi ya nzambe ozokosa nani ozolekisa tan soki Jésus aye place na yo ezali na eternité ya moto ezali eternité na ye te or susi ya nzambe na biso alingi te meme moko akende na lifelo alingi bana na ye bazala epai na ye omoni tolinga kosala tolinga kozala na ordre na nzambe po ye nde aza l'unité ya production ye nde mpona biso me bato balingi mingi kosepelisa bato babamona bango baza bien baza bato basaka malamu or nzambe azali komona ke ozotambola malamu te litomba eza te tolinga tosalaka malamu epai ya oyo asondaka le cœur et le rein ye wana nde efale tosepelisaka makasi makasi ozala mpona bien na biso na ye lisusu na question ya mibale elobi boye okei kotala moninga na yo na ndako na ye motive na yo ya kokende kuna ezalaki nini yo moko moto okende kotala ndeko wana yo yebi me nalingi naloba boye moto aye na ndako na yo okotala camarade na yo ntango mosusu azalaki malade ntango mosusu azalaki na susi moko boye okei
tant que pour mes prières pour sambeli ndeko na tali a oza ndeko nanga azuli kambo azaki otungisa ye na motema ayebisi yo ayebisi yo bien na problème na couple na ye tant que na problème na famille problème kaka ayebisi yo yo peut exhorter ye au PC ba verso ebisi ndenge nzambe azama lamu atale la ye et loko moko e sala mate po nzamba za fidèle nde kwa pamoli nzamba bi oh nazapa na nde kolanga soki likambo toko partager yo wana tanka obimi o tomboli phone o memi oyo muninga na yo nde kona okati na kolo azaki nango oko bete la camarade na yo pele aussi so solo la na yo yebisi ke bomba ngai yo moko mi bombi te bongo nanya ko bomba yo moninga kokende kotala moninga act wana action wana eza malamu ebele okotala moninga me motif na yo kokoma na ndaku na ye nde zalaki mabe pona kozwa information oyo yoki okende kopanza ngo libanda soki lobby camarade na yo to ndeko wana mususu ayoki makambo ya epsa ko na secret oke koloba libanda e sala nini. E pi ba ninga msuba zalaka, a ye bili solo nini oyo ya ye akoko bete lango mutu, po mutu a yoka. Me motiv na ye zate kutu likambo ya zo yebisa yo, motiv na ye zate yoko yoka o ya zo yebisa yo, yoka ni solo bi, ah, likambo ya yebisinga oyo, sika zamu ninga malama, yebisinga penza oye bomba manete balabaka, yebisinga pa masolo akati, te, yebiso masolo akati te. A yebiso masolo oyo alingi, yo yoka po ye motif na ezali a digi donc a timola po yoko pousse yo yo po bete la yo sikolo ko mona wana o, na innocence wana o bete liye o ya yo penzo o ya muzindo ye loka bande ko zela yango wana a kende nango a kende ko panza libanda o moni ko ya epai na yo ezaki problem te ma motif ya ko tale la yo waya ko zabe information yango nde eza mabe. Donc yo moninga oyo ozo kende pa ya moninga po kende ko tala ye abete la yo masolo po yo mema libanda keba ozo sala musala ya satan musala ya ye moko père ya mensonge e soko kotika te liboso eza malamu mingi te nzamba lingi bongo te il faut to changer we na biso sino te eza la malamu te. Na ye kozwa question mususu ya misato. Mutu a ye epai na yo. Opesi ye biloko kolia. Eza mabe, to eza malamu. Yo moko mutu, oko yeba. Me suko eloko na lingi na loba. Ndeko na mwasi ya mobali, bosambe la kana ye. A ye epai na yo. Le mswa asengi to le mswa asengi te olambi o servi ndeko. Ko servir ye eza action malam o salima bete po nzambe kuta zoloba soko opesi oya ye moko ma ya pamba a opambola yo opesi yo pesi plus que mai opesi bloka kulia eza malamu mingi pe nzamba zo sapso tango tozo sala malamu na ba obaza ya biso kati na kolo eza malamu koleka tango tozo sala na ba oya libumu moko. Ozo mona privilege wane za tango zo servir ndeko na okati na kolo ya mwasi to ya mobile. Ozo mona benefisi yo zaka nango. Po ye ayebi makomi aza mwana nzamba solo. Tango yo zo pesa ye eza la mbongo eza bloka kulia ya kotombo la maboko apamboli nzambe. Mbongo pesi ye akolongo la dim na mbongo wana akia pesa pa nzambe. Ozo mona mwa turu wana ezo zala ya malamu mingi paraporo tango yo salipa ya ndeko to ya libumu moko. O pesa mbongo ake zwa mwasa makango. O pesa mbongo ake mele la roma sanga. Omona ke mbongo no ezo sala penza malamu te po anini nzamba yebi. Ko pesa kati ya bandeko na biso kati na kolo yango eza malamu. Siko ndeko no kati na kolo aye, opese biloko ale asilisa pamboli nzambe abi Seigneur merci na biloko apamboli ope ndeko akeyi. Yo mutu opesa ke biloko otomboli phone. Obengi kamarade na yo. Kamarade no bozo solo la tino alelo lambini. Olobi unalamba ye madesu, unalamba ye loso, ebi ke sili. Nani wa ayaki awa? Denga liye,
Il faut zazagi na nzala. Obiki batu ba osufi na mboko yoa. Puna nini oyebisiye. Akti ya kochele ebi loko ezaki malamu ebele. Me motive na yo ya kopesa ye posoka telemi okondo yeb sa kamarade na yo. Nde obebisi biloko nyoso oko zwali futi lango te. Oleki si tan. Vous m'écoutez aux biloko na yo, au kabana yo te, ke okabi, après que ko loba, ozo lekisa tangwa pamba, eza malam te. Moussous eza lususu, oyoki ndeko na omoko, katinankolo, azui problème, ya matanga. E sali yo pasi, olobi tikana ke tala ndeko nanga. Denge bibla lobi, to konsole, bandeko na biso, to lela na bawa zo lela, to sepela na bawa zo sepela. Yopo ke na mawawana, o kepa ndeko, o leli siye po yo ki mouninga zana pasi, yopo zana pasi. Omoni, aksyon ya ko kende ko konsole ndeko, eza malamu, malamu ebele. Ok, yoko ta ndeko na yo, o leli siye, ye pa betolo li solo, denge pase yaki. Tango sisi ko lela wana, erpe ako zonga andako, eke, ekoki yo wano zongi. Lokwa motiv na yo zaki ama be. Lokwa ozaki na ye na motema te ko lela na ye wana, abande ko lela elobela ki yo loko te. Tango ka obimi, otombo li fon, obengi yo mususu wana na ete. Obina uti kuna, obi kazo pesa nga kanda nga zo lela. Kutu daboli wawana, ye mta koza ngoti. Ye mta sala kibon ya mwala mboye sala miti. Puna nini ndengo wana. Soko ye ba kike eza ndengo wana motema no eza bongo. Ko kende te. Yo ke lelisa ye ya mouni penza. Ah, nazepa yana ba ndeko nanga yi. Nazala ba ndeko nanga oba linganga. Tala yako tala nga. Me yo memi. Mouninga ana pasi. Mouninga zo lela. Yo ozwa lisusu. Ozo kisa ye. Tina nango nini? Pwa nino vanda kite? Yango ba mingi ba osala ebele. Ba mingi ba osambele ebele. Me telma motiv na bango eza ya kopola. Yango vina bango ezo progresete. Na ebi ndeko moko wa mwasi. Ndeko wana akaba. Kazana don. Don ya ezana liberalite ya okaba. Me problem na yako remarke na ye. Soka pesio. Ya beta kapena trompete. Omona ko yoba ngam na pesa ki ngam na pesa na tala ka e kaka na tala ki kaka mko msubo eto solo la nebso mi bale obi na lobi na nga bi obi ki yoza ka mwasi a bien penza okaba ko za penala eza don don ya okaba akabarate ko la mota ma be ya kabaka musala eglise ko sala bo santi penza ke nde kwa zo sunga me defo na e moko eza la ki soko akabi a beti trompette nga na lobi na ina misu na kene ko tonga ete na ke sa deuxième personne te na ke ko yebi sa le concerner po e ko aider ye na mbilimbi loko ya zo sala tanga ko bakisa loko abande ko zanga a me ko zo bénéfice na ngona kene ko tonga ete et puis tanga zo corriger muninga il faut yeba pe na ton na yo eh na body language na yo nyoso ana e kontaka poso nga na kende ki na mungongo makasi na kende ki na maloba mabe na ko ko gagner ete. Mais na kenda ki na ye, na denga kime na lakisi na nukote ya malamu na ye, na bi na endenga kabaka. Soka zui mutu na li, muninga na likambo, ako yako, sunga ona ndako, soko boti, soka yeloba kado, eh, asomba bilo kwa mabete, asomba bilo kwa bien ki toko ya valer, me problem na ye za eko loba. Na rappele ango, tozaki biso mbale, na bi na ye oza muta malamu kabaka, me problem na yo, soko kabi pani no kino yeb sa deuxième personne ke ngam tu na sali bo ngam na sombi bo ozo sala malam tin obi afandi nye a lobi lo kote donc amikiti si a lobi na nga merci na yebite lo kwa to kabwana kala soka continue ka soki ni me di moins na lobaki nde bonde ko ko zala ezana bato a bongo ebele oyo bazo tambula na nemi ya croix
pona ko sala biloko a bongo soko ozakati na nzambe oumeli ozolela nzambe ozokangate nzambe esko mitali tango mswe loko eboma koka eza moko eza loka motive na yo le mso yembaka o yembaka na koral o yembaka na esiko o yembaka kitoko me motive na yo nde eza mabe tango yo yembaka ozomi santi ke ngande nganga so na zate koral ekufi e baby si et baby signor soto bon sa ba motive on zambe la ko ya ako jige motive ya mo la zo sa so quelque part a bibo jige avant le temps te po le msunga la ko jige l'apparence boye na lobi la msusu aza mutu malam me na na nzambe nga zo mona oza mutu ya mabe makasi po kati na yo za ya ko pola okoza lo zo pesa mutu ata mai na ndako no ya ko mela na motema na yo o lobi deja mai wane sale sukatanini me ya monika o seki o pese boute a mai o pese vera mai katize ya kopola o zozo e lokote e zo sala malamte question musuna lingina tuna o fongoli eglise to o bengami nalobo bengami te naloba o fongoli eglise o komi mosali na nzambe eza malamu mais motif na yo sima ya ko fongola église ezani pom comme sou na hotel ezaki na YouTube bazo sa documentaire moko le msu yo poko za loso monango ba bazo kene na ba église bazo tala tala ba bazo tuna tuna ba question ce que ezaki na des églises moko mobali aza mobali ya moi mobali ya prophétesse donc moi si mtaza na na ministère mobali na eneti azana sima ce qu'on a leur offrande ba ta zo filmer na tout so ba ba français so ba na ba za ko documentaire mo bona kishasa ba zo chaba offrande ba chaba offrande ce qu'on mobali ya prophétesse ye penza a okinde ska ba zo compter hein ba ba zo compter mbongo a tele ma zo tuna ba e koti combien ba ye bisi ba ye bisi après ba zo mbongo wana nyoso ba pesier a mimi on na nda omoni biloko a bongo ko pesa offrande e ali sumute ba te fo ba pesa offrande ko konté mbongo ezali sumute fo ko konté mbongo ko yeba combien koti ezali sumute il faut ko yeba administration fo ezala mais motive yo zui ke sanzambe o komisango ya yo ba si so konté o memi ango na ndako bongo wapi trésorier ya église na bino mbongo ya nzambe ezali pona musala ya nzambe ezate loko moko neti na kendaki na wenze na fandi na pokwa na zoteka après ko na tangi na tangi na zui combien na tiango na longoli benefit na tie kotoyo oyo capital na tie kotoyo polo bisuna ya koteka non omoni ke motive na yo eza malamu te atozo te abatu bazo bongwana me motive no lokwe za na mbongo ekozala malamu te po nzambe alinga ba o baza cupidité nzambe akobeta yo église nzambe fweza na ordre mbongo tanga ezoko ta dimusa so fweza le fanda muto azali kolo so ke église on eza bien organisé mbongo ezoko te belé bokati salaire ya mutu na nzambe oye tikali e ba sorti no so ba entré nyo so il fweza la contrôler parce qu'une compagnie à Bamokili, baza contrôler, baza organiser, à combien plus forte raison, bison la carte à compagnie en Zambé. Il faut bato baza honnête, baza la rende, nangambo na biso, que muta fongo l'église, pour yabi ke mbongo e kota. Omoni ke motive, eza ya malamu te. Mais action bato bazo mona ba yebikaka église eza kuna bato bazo sambela bato bazo bika te po eza yo bazo bika po nzambe na mawana ye tango bato basangali ba bele na kombo ne azali awa bikisa bana na ye mais motive na yo ezo za malamu te eza baze na mbongo ekolo nango azo prendre plaisir te eza la malamu te donc osali église pona koya kozwa ba mbongo ezala malamu te po 2 Corinthiens 5 10 elobi car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps ozomona
nyonso ezo salama. Eza na mokolo moko. Toko telemaka liboso ya tribunal ya Nzambe. E mutu na mutu. Ako yeba oya salaka na sena moyo. E Nzambe ako tuna ye. To bongisa to rachete tan. Lobi eza ya bisote. Lelo Nzambe nenga zoba na lamentation. Abomi bisote a ziki si bisote. A pesi biso mkola lelo. Eza poto sakana na ngote. Eza poto zala na to zala. To renew mind na biso. To sale la Nzambe na biso na solo. Eko zala malamu. Iloko msuna lingina loba. Kesyo msuso. Bandeko na biso. Ozana batu bazaki na problem. Ba bengi yo. Neti. Troisième personne. Okende. Kosukisa. Toko sunga bandeko. Wana pona Bible pe ba lobi. Ezate ke loka toza ba nanzame probleme oyate. Yango place moko bazo tuna babi parmi bino. Bozana ba santute. Oyo so bozuli kambo. Bo fanda. Pona nini batu wana bandaza so promesa. Bazo kendo luka batu alibanda. Obsto za bata kati so promesa. Yabiso ba nanzame pome koyo koya. Eko ko sila mbangu. Pona nini poto za ba nanzambe. To vandi to bongisi. E sili to bombi wana katikati po. Yezali kamu ya biso moko batu andako. Me yo siko yo mutu. Batali babi, ah, aza papa moko aza sage, baza mama moko boye, aza sage, tika, to benga ye ayako sunga biso. Omoni yo, ba bengi yo ondimi okeyi. Aksyo yako kende, ko sunga bandeko, eza malamu. Mesiko motive nini, eza na sima. Ya malamu, to ya mabe. Yo tango yo kekuna, oko kuta batu baza na problem, okomi muta kozwa parti. Ota la penda ke o wana asali ma be. Me loko la za kamarad na yo loko yebi o kote liye. Non. Bibla linga ngote. Yo zali albitre o zana kati. Don oko yoko kota na ngamba mutute. Don ma be il foko benga ngon ma be. Ma lamu foko benga ngon ma lamu. Ata za kamarad na yo tango asali ma be. O zan mwa nanzami. Fo yeb saye nono kamarad o sali ma be. Kote wana. Okukai koloba bongo te. Me yo keyi, okiko kote la ye. Okote li muto asali mabe, opelisi moto. Omoni teke obomi, kokendeza malamu. Me motive na yo eza impur, po ozui parti. Siko muto azwaka parti, tout bien temwe infidèle. Nzambe, ozan la prom nan zam. Omoni banda to bandi, li kambo ezo memaka ke muto, azo zala na problem nan zambe. Siko tango yoza na problem na Nzambe. Nani akokota. Na proverbe 16:28 elobi boe. L'homme perverse excite des querelles. Et les rapporteurs divisent les amis. Boe te. Biso toza batu ya foto kanga. Toko kende stika moko problem ezali. Batu mi bale bazana incompréhension. Yo tango za mwa na Nzambe yo komi. Il faut ko zipa moto, il faut ko boma. Il faut ko corriger ko sa moninga o asali mabe, olobi na ye o sali mabe o lakisi mabe ango asengi o asala ki mabe pardon to move on to bongisi. Mais ya ko kote la moto, oyebi penza ke asali mabe ozo défendre po na ba raison moko ya yo moko po yo yebi aza camarade na yo o ko zala na problème na Nzambe. Bana na bato, el foto zalaka, bana Nzambe solo. Po bato ba omo na libanda, tango bako omo na comportement na biso eza malamu. Eko puse bango ba ya. Me tango bazo tala biso, bazo tozo fingi sa kombo a Yesu, ezo sala malamu mingite. Liste za mulai toko o kende nango, tozo kenango, me na lingai kake, to lobela oyo, me na ana pwen mousousi ya suka, oye ko fongola biso bana na Nzambe miso. Oye ko fongola pe ba seye na Nzambe miso. Tango mousous to yeba kite biso nyonso. Le loto linga to yeba. O na lingina loba na tina na Saint-Sen. Na lingina tuna. Motiv nini oye zo salama ke. Ezala ba eglize bele. Hein? Bazo lia Saint-Sen te. Li susu te. Obe ba mousousu. Ba sa kango une fois par an, eko za en avril, eneti na pak, ba sa liango. Motiv ya ko zanga ko pesa bana na Nzambe, Saint-Sen eza nini.
Est-ce que ezali musala ebele pona o prepara ngo? Boza très occupé pour makambo mususu et l'ekibino. To selo bino bomoni kosala mbala moko e kokina ngo. Or na Bible bazo loba. Faites ceci en mémoire de moi. Donc il y a Jésus. Balobi faites ceci en mémoire de Jésus. Ezaka na nzela ya Saint-Saint nde tozunga ka kokanisa o Jésus asala ki pona biso na Golgotha. Ezalaka na ngo. Mais pona nini tokomo sala ngo une fois par an? Pona nini? La scène rappelle sa mort. Le jour de sa célébration rappellera la vie. Tozungi sa sainte scène na table ya Seigneur. Eko zala ma lamu. Où est le culte? Le vrai culte, si ce n'est autour de la table du Seigneur. Tomoni batu mususu na nzela ka ya sainte scène. Azo melango. Nzoto na ye lo biko e koti mbala moko. Jeza la bibo salaka ngo na memoire na yele tozo salango. Nde mukolo wala susu tozonga ka lususu. Komona lususu sen wala ndenge salama ki. Ndenge ba kanga ki nani mi mokonzi na biso. Ndenge ba boma ki ye. E apartir yako ya ba pota na ye aparti yako beta. Ndenge mi maki masumu na biso. Lelo oyo nde toko tuta tolo. To benga mi bana nzambe. Lelo toko tuta tolo. Kenyo se salami tozane loko te. Yako bakisa likolo ya croix ya Jésus asali ebele pona biso asali ebele pona biso pona nini mukolo wana ba église ebele bakoma komona ngo neti dérangement bakoma komona neti za musala ko bongisa Sainte-Sainte o lesa 200 personnes o lesa 300 personnes o lesa 500 o lesa 1000 personnes et a musala to sala ngoka une fois te. Il faut ezala eloko ya sande nyoso. Sande nyoso. Don mi kolonyoso sande nyoso. Dimanche nyoso. Tous foto liya kango. Yangonde zo peste. Yangonde sa ka ke culte. Yangonde zo za la véritable culte. Le vrai culte ezali Saint-Saint. Batuna batuba na nzambe to zongi sango. Ezana impact. Ezala yu na kata ndaku na yo. Okoko salango. Po eglize zape yo. Okoko zala pe. Soko le msuzu ken eglize sika oyo. Le msuzu ba o salango te. Pastera zo salango te. Memango na ndaku. Sala na ndaku. Mezala na respe nango. Po mingi ndenge Biblia lobi. Mingi ba liango. Na kozanga konsiko konsiderango. Mingi ba kufa 20 ans. Mais ce que vous avez respect nango, aux yeux batina nango, au coco préparer messa en zambé, na katandako, bino na bana na famille, bo bondeli, bo leango, bate kaka ezali, mettant bo memiango, na katia esprit, et comme nzoto ya Jésus, wa lobina soto salaka bongo, po na ko kanisa ye. Ce que tu kanisa kaye anemo bimba, ozo kanisa ye kana pak. Et nous sommes allés à l'église dimanche, bon ali loba nzambe, to kansa ke te, te tozo kante, me ye moko a lobi, le razo pe sa ba potre, razo pe sa ba disciple, a loba ki, bo salara boye, po na Saint-Saint, to salara ngo, po na o kansa ye, e zan an zelaka ya Saint-Saint, nde, to kansa ye, yango, to zungi sango, na kata be église, eko bikisa eko longola ba maladie ebele soko le yango na bo ozo eba penda tina nango okomona eza na impact na vie na yo eko longola ba maladie chronique ba maladie incurable salango e salango na connaissance nango fongo la bible ba shaba ba verset nango eze ebele soko oyebi yango te okoko beta na google ko senga nga na kotinde la yo eza ebele otangi yango olandika ndenge balobi nzambe aza sima makama loba na ye akobaka yango ap ekozwa puissance ekosala kati na nzoto na yo nzambe aza malamu lelo toyaki
koloba na tina na o etali motive. Motive nde yango ezali ezali kambu nyonso oyo ekoko zala na se amoyi oyo. Ba akta malamu to salaka yango eza malamu. Me oye bomba makasima, o batuba o mona te, o yo kaka muto yebi, o nzambe kaa yebi. Yango ndi sika nzambe apesa kabiso benediction ou bien azalaka na kanda na biso. Ozo mona. O tozo laksa libanda, o batuba zo sepe la babe te lapso maboko. Eza penza yango te. Me li kaniso e bomba makasima nde yango. Yango na oto opese exemple, Jida. Ayako pesa Jésus a pesi kiss bisou acte ya bisou eza problème te na su soka yaki kaka pesi ya kei na ye donc o condamné te poni o pesa Jésus bisou non mais yeza ki sin ke ndenge na pesi mutangonde ye wana o moni motive ya bisou wana e bongwani o le même bisou o talo ko pesa koko na yo o ko pesa mwana na yo o ko pesa mbali na yo o ko pesa ami na yo lingaka eza na ngoma bete me leo nzamba ofongolo misu ozo tala motive a batu o ko mona combien batu bazama be yango to lexana biso tango na biso te na ko linga ko plaire libanda na bakati to yebi ba raison to sa ila makambo ango eza vraiment malamu te hein eza malamu te to yeba ke Jésus azuya Jésus azoya za djan la porte. Azoya li tomba nini. Tous alaka mitema ya mabe. Miteme kangama kangama. Mebiso ana tous an église dimanche. Tous oye mba la ba choral. Mardi tous an intercession. Jeudi tous an la cour biblique. Mais ozali mosi kanan zambe. Bon ka ni mozo kenan zela wana soki accident lo ke komelio. Oko nou explique nzambe ni. Oye explique ye nini. Te. Tous en a souci, tout milinga, David a milingi, a epsi nzambe, sonde mote malanga, nzambe kota kat nanga, talanga, talaba pense langai. Soko moninga la zan nzela mabe, bimisanga memanga la nzela eternite. Mwana nzambe zala bongo. Oko mwana mote mana ole msusu, moninga zana iloko yo esalio jalousi, o yepsi mote mana yo, loba mote malanga, de Bible David paso loba, mote malangaye, banga nzambe, ko bosa na malamu nzambe te, nzamba ha malamu. Ozo mwana, yopu ko yepsa mote malanga, mote malanga, te ko zala rabongo te. Kamarade nanga somi uvati, yozo yine pona ni mote malanga. Non, non, non. Mote malanga batela kimia changé. Ye eza tango na ye, nga pe tango na ngeza. Omoni leo lobi bongo, oko loba nga otuvwa, li loba mokile sama na maloba. Oko kamwa, mote maloko mo ya malamu. Mote maloko mo malamu, oza ajite te, tango moninga sali bien, oza ajite te, tango moninga sali loko, yo zane sengo, pia sengo ane za ya solo. Webi kenzamba wafuta yo. Me tango yo zoko mikanga, ozo mi loka, ozo mi loka yo moko, muta zo mono teme, nzambe loko la ye muta mona, oya pesa ka rezona tor, oya apambo laka, yo suko zo salama be, me o mikangi te, to zala bongo te, ubi oza mwana nzambe a solo, ubi oza na o te, ko zala na katikati te, po nzamba lobi ako sanza, ba oyo nyoso, baza piyote, baza motote, au sanza yo. Zana position mwana nzam. Zana position. So ki le msusu mwninga etala yo. So ko mwoni ko zaka moto, o zaka mote ma moto moto ya ko tonga, ko yo kano makamba batute. Me ko kipe ko priye ke na tonga rate. Eza ki toko ten. Ezo memela yo nini. Tango yozo tombo la fon, oyebi si moninga lobi na ye, bombanga ye pe zana kamaradi na ye oya leki yo. Ako yebi sa ye peke, yo pe bombanga yi. O moni ke bomba mite, esko ko o zarate ke moninga pa yebi so likambo pe o meli ango, o bombi ango, po eloko e memi ye aya ko yebi sa yo, azana confiance. Pourquoi yozo detu, ozo zwa confiance o moninga pe si yo, o marche li kolon ango. Garda ango, o yo ki koto yo, bimi koto yo. Kekone yo sa mtu msute, ozo mona. Li banda, ozo salama lamu ebele, me motive na yo, eza ya kopola. Me lelo nzamba boyi, otika na posyon wana, to change, e to kolo regrete, e lo kote. Na pambo li nzambe,
nga mama Thérèse Lubangu na yaki to partager na oyo nzamba lobeli biso na tina ya motive ba motive na biso oyo toza ona sima o batu ba yebaka te esika ya kontela ka biso ya ngwana esika ya pambola ka biso ya ngwana to esika oyo ya modisaka ya ngwana soki yo bongisi do salaka ke oyo zo sala batu bazo mona ezala pe na kopi conforme na oyo za na secret soko lobi na mutu hello. Donc na sima pozo loba langage moko zato zoba hello na sima kuna ozo loba na makambu hein ozo pese biloka ko lia zule eh hey, lia na yo eh hey, papa lia mama lia na kati te kuna ninga zo dunda ya wana nda kuna lia kite ozo kosanani bazo mona yo ozo zasko na pomina nzambe elukela o kimiate na pamboli bino nga mama Thérèse Lubangu na yaki pona lelo to solo la ina silisi. Nazoli ka par la grâce de Dieu chaque mercredi na 20h heure ya Londres pour na go partager on zambe ya zo pesa biso. So Jésus ya zongite mercredi par la grâce de Dieu na roya li susu. Naza na chaîne nanga na YouTube ezali Thérèse non Arc-en-ciel 7 zawana like ango se s'inscrire nango et supporter ni nanga ozuna lo ba supporter na l'hôpitala ba message ezakunize belé so commentaire ezali osali so ki remarque ezali reproche ezali toza na bison surtout tozo ko apprendre ayebi mieux alaxi oyo ayebite eza malamu nzambe vraiment a pambola biso nyonso toza malamu to lingale toza bana nzambe toza la bana solo ya nzambe par définition bana nzamba solo et au revivre et l'engian zambé au revivre que azama lamu atanyo sozo lukezo wumela touta tanga telemisa moyi au sepelisa yo poza fidèle shalom shalom kimela nkole van likona bino ndete okani mbala sima mama Thérèse Lubangu bye bye.